Kombo na motepela babenganga bongo pona énergie soit pouvoir onga nazana par rapport à action ngai onga na sala action diabolique. Non comment diabolique nayebi ndetake aza catcher féticheur asala ba pratique ya fétiche ça peut battre makambu bon battu mususu baza ba kenda consulter bazali bakenda consulter aza maître na yote aza maître na ngai te parce que nga na tangi esika na yete Sampende do swage dingue mutu na ngenge aza mutu na ngenge te pa na yo mais aza mutu na ngenge aza mutu na ngenge aneza kombo na ye nana ba pouvoir moko o ezali positif donc na benga ka esprit ya malamu puis naza na contact na milimo oyo ya malamu puis c'est-à-dire ba ange na ba ange na milimo ba djinn ou ba sirène ou ba dragon sirène ça ilimo lima mabe na dragon non ils ba créature ya nzambe. Salut fidèles internautes, très heureux de vous savoir très nombreux, en train d'attendre cette belle émission ensemble avec Prince Bakali, les soirs de la presse. Nous sommes là pour vous servir. Je reçois déjà Mwalim Gege Motepela avec qui on va en parler concernant la spiritualité et puis d'autres faits aussi également. Mais au moins, avant d'y arriver là, laisse-moi remercier les patrons de clébois.com, de la nation Tonton Manda, patron de clébois.com. Merci beaucoup à toi. Puis tu m'as boss Lady, Herman Ampour, Garçon Slim, Berger Junior. Merci beaucoup la grande équipe de la coordination clébois.com. Comme Kinshasa, merci. Et Francis Walla, caméraman le plus élancé, merci. Nous faisons que du bon boulot. Et je m'avais très vite remercié Claire Boboula Babyface, les plus beaux de Paris. Les plus beaux de Paris, Claire Boboula, merci. Et puis Henri Modogoske, les jeunes premiers d'Ottawa. Platini Mouindo, les jeunes premiers de Toulouse. Merci. Comme je l'ai dit, fidèles internautes, je ne vais pas plus monopoliser la parole. Je reçois déjà Mwalim Gege Motepela à qui je les salue déjà. Bonsoir Mwalim. Bonsoir Prince Bakali. Body santé ça va? Santé ça va. Kimezali, harmonie zali. Alors ça fait moi Mikole Belé bat babenga inga moi Belé batuna babi Prince Bakali to so mona Mwalim Gegete depuis kaka bo sala émission ané les kainae mambo basola ki o bosola ina j'allais dire to répéter en autre mais au moins bat ba réclamer ki o babina yambayo encore une fois de plus na clébois.com. Ah bon. Ça va pour mes alités, Mwalim Gege Azali, maître Gege Azali. Mais le ça m'a lili. T'es ngala za moto. À tout le monde n'a pas paraître n'engana mais moto za na kati na ngai. Mais comment on appelle tout ça là nous moi bémission moi trop comment ya moto épée là. Comment on a déjà des autres sonner des autres toujours comprendre en gros tu yebi déjà mais pourquoi d'abord comment ya moto épée là tandis qu'aux a guérisseurs et puis aux a musulmans. Bon, comme on a motepela, babenganga bongo pona énergie soit pouvoir onga nazana par rapport à action ngai onga na sala action diabolique. Non comment diabolique biso do sala mambo za diabolique te biso do sala marabout bon marabout eza par rapport ya ba ya conception ba tunde batu babengaka batu bon ngai forme nga na pratique na ba sens mo eza négatif te na pratique na ba sens mo bo eza positif mystique nga na sala ka soit ba pouvoir nga nga na zanango na ba pouvoir moko o ezali positif donc na benga ka esprit ya malamu puis na zana contact na milimo oyo ya malamu puis na c'est-à-dire ba ange na ba ange na milimo ba djinn ou ba sirène ou ba dragon sirène ça ilimo lima mabe na dragon non ils ba créature ya nzambe nzambe na ndenga mabe te wana iza selon soki mutu alingi ayeba makambo ya molimo soka tangi yango akoyeba différence wana milimo ya mabe na milimo ya malamu c'est dragon na sirène ça milimo mabe te non baza milimo mabe te baza ba créature ba oui baza ba créature ya nzambe à la paix non de par exemple masalanga ange noir évêque aroba la paix sirène kobala sirène kobala ko nebo soki même exemple be foka mutabala ete bango ba bazana ba fonction na bango bana ba fonction na bango
ozomona l'autre comprendre ba fonction na bango ezani ba fonction ezana milimo oyo bazali na ba fonction oyo ezali négative et puis na ba o mususu bazana ba fonction oyo ezali positive lokola Lucifer Satan na kuna ndoko takate. Oui, kuna nde ye pe azana hiérarchie na pe abazana be esprit na bango pe bazali négative oyo bazali na hana bango ndenge ba travail ke pezana batu mususu oyo ba consultaka be esprit wana o bazana kati ya consultaka beaucoup plus sirène na ba non na bi sirène te mais ba sirène oyo pe bazana ba fonction positive bazali o pe bazana ba fonction négative bazali yo positionnement na yo oza de quel côté bon naza côté ka ba sérénité nabi na cause na ba contact na ba esprit nyoso baza na harmonie ou baza na énergie moko ezali négative ngai na kotaka na contact na bango oui net beaucoup plus somme tayo contacter to meka un peu ko expliciter yango parce que bato la besoin de partout dans le monde bana besoin un maître oui combien de dents to bi ba grand maître dans so na ba 4e dent keba maramba dan wana bato rose wana ba rose ba dan o mpesa kana ko ba champion wa dol na kata la roche bazwa ba dan nyonso tu wana nyonso tu mais ngai oyo ngai na ebike nazana yango nazana sagesse suprême o izali kolo ya ba dan wana nyonso tu ya ba titre o bango nyonso tu bazwa kana siko exemple ndeto zwaki dingue mutu na ngenge aza mutu na ngenge te pa na yo mais aza mutu na ngenge aza mutu na ngenge mutu na ngenge ana eza kombo na ye aza ve na biso mutu na ngenge aza kombo na ye maître nga natangi esika na ye te natangi esika na ye te maître par rapport ya makambo force ya spiritualité force à spiritualité bon naebite force à spiritualité comment naebiye na marambo ya religieux te na marambo etali ba religion te naebiye ndetake aza catcheur féticheur asala ba pratique ya fétiche ça peut batu makambo bon batu mususu baza ba kenda consulter bazali bakenda consulter ça maître na yote aza maître na ngai te parce que nga natangi esika na ye te maître tolobeli par rapport ya bo aza supérieur na yote supérieur na nga na ndenge nini nga naza par rapport ya molili edingo ayebani ke aza grand maître catcher aza grand catcher zo eloko osali ke bato bayebe edingo makasi aza catcher féticheur asali succès makasi na kati ya domaine wana mais neti osimba ba musicien neti yo simba ba musicien bo ndenge moko te ko simba ba musicien ndenga na simba ba musicien so toza ndenge moko te ah bon il est pas en forme ne a travailler nga pe na forme nga pe na travailler ka mais boye bani ba force quand même bo za batamolili boye bani ba force yo na ina leki soki ko yebana ba fox bon il y a za diversion na ngai te bon champion du Congo ke ba côté na spirit alobaki na nyonso na ondo ke ngo kota Congo fo le kapari champion du Congo aza champion du Congo na respect belé parce que azali grand catcher ya te supérieur au zolo bana ebité supérieur zolo ba par rapport ya quoi supérieur eta ke na ndenge âge aza ve na ngai et puis na ndenge bonga na za muta molili te nga na za mutu ya lumière nga na muta lumière na lumière na molili mais kasi ye côté batu wana molili mais kasi nga siko na za muta molili te nga ba journaliste makambu asimba d'ailleurs Karine moko na za mupanzi na ye wana so toucher okuta na ye suka simba kana nenga molili mais siko nga pe na batu na simba na ndenge ya lumière na ndenge tika okosa batu parce que ça on est panzani déjà toutes informations ba Charline Pakalingomba o ba longo de orchestre ya héritier Watanabe ba biyonde mtolo simba bango ba yepa na yo yoki masolana nyostu bon soki so ba yepa na ngai eza mabete soki batu basengi ta mususu nga na soutenir bango na ba pratique na soutenir bango ba œuvre na bango eza problème te c'est ba yaki déjà mais secret ya bato babibisaka yango boye te eza mabe te mais soki motu nyonso tu a sollicité ngai a consulté ngai na pratiquer mpo na ye
tout ça la mystère pour naie makambo naie et changer et marcher ou itambola raté tout ça là yango oui tout ça là yango par rapport les bienvenus pas na yo mais oui tout le monde ka ba mission ten ba tunyo surtout ou balingi consulter ngai to na royamba ye donc to le kamalamu tu ba mise o ba ucho longwa na pina tango zui charge na banque no européen ça ba on peut makambu succès parce que succès ce mtana besoin succès m'amener qui de l'avant yo ozala wana beaucoup plus pour makambu wana et puis aux appels spécialisés moi beaucoup plus na yango na baninga wa centre ville et puis qui chasse presque partout ba ebio mwalim gege moto et pela ba musicien belé mais à ma grande surprise tout le monde bato ba longwa na ba toujours et pas na yo et ça osana ba manager na yo ba ngenda ko manager pour que ba pese lengi ou ba ebi force ta makasi bon na ndenge ya Congo awa na Kinshasa na centre ville bon na ebité loba peut-être mutu o avara na centre ville te na ville à Kinshasa ndi peut-être akoyeba maître Gege moto pelate les multi-mystiques donc multi-mystique oui donc il est champion du Congo parce que ça multi mais ma mystique nyonso tout wana ngani na sangisi yango tout de nyonso tout parce que ngana ça la mystique oyo izouta na univers donc il faut que nyonso tout le bon faut que ça Satan le bon faut que ça ya o ngana soki koko o force o ya bisu ya mai o ya cimetière bisu ou ici tout euta kuna na univers yo donc ende koto mais njam tono lo ba univers wana mais tono lo bela nani wana nde maître à univers oui siko bango ta bazo uta kuna eza bango ba okina ba source mais ngana okindi lokwa ngana kina na kati ya océan penda uzomona yo tango kena yo kena source maître à univers nzambe mo ba pasteur ne basawana ba pasteur bebe na ebiso wana eza ba pasteur ya nzambe tanga day mais tangi combien mais ils ont pas pasteur ya nzambe te ba pasteur nzambe pasteur mukuna exemple pasteur mukuna ba grand pasteur ba grand oui mutuni oso tanga za problème te pasteur mukuna elo ni l'action ki za pasteur nzambe enseignant kande batu mais enseignement na ye azana bansi azana forme za ko enseigner batu zomona nzambe te oh mais elo ni l'action ki aza quand même temps ngana lobite ke aza nzambe te kubanga mais bongo ngana ozofinga na finga te poser nga question ndinga na te ngana tuni yondo ebisingo lobi otanga ba pasteur oyo baza ya nzambe siko bo pourquoi pour lo ba peke nga pe na muto ya nani ya nzambe nous ba force mystique ya nyosto ça na kata mais bongo nani nda sali mystique mais autorisé en hôtel mais mystère ya ba mystère ndo leki ba mystère nyoso neza mystère ya nzambe ba Lucifer wana ba nguma banine bomaka to yebiso monango me yo zala na yango ba Lucifer ba sirène ba sirène mais sikoyo omoni ba sirène nyonso to wana eza ba créature ya nzambe asali ba être ebele ya ba forme positive na négative sikoyo biso to contacter akabesri o baza positive oui o ba rosala mutu mabete o ba roko ya pe ba pesi ba ene énergie moko ya malamu ba pesi solution ba ba yaka na ba bien fait net yo ba benga ko papa solution ba miel de son mais oui aussi ko kuna bato ba longwe kuna na orchestre héritier ba bengo na papa solution kaka pour misa ya kala ba komo na ba benga l'homme de sagesse suprême héritier to ebié asa suprême universel ce que yo ba l'homme de sagesse suprême bon soki bato bazobenganga ndenge wana lelo ezali mpona héritier te ngai na problème na héritier te ngai mutu nyonso tu oyo akoki kocontacte ngai donc nakoyamba ye malamu epuis nakosoutenir ye na connaissance oyo ngai naza na yango mais oui bato baconsulta ngai na baorchestre misusu epuis nayedaka bango na connaissance oyo ngai naza na yango oui
Par rapport à la prophétie, tout chité non parce que la télé c'est l'État, bateau bateau la de partout dans le monde, bah maman Méline Zema tous pepele à Metolo, Vicky Mbela ni papa na Kimberley Mia ke Beverly na Londres, Vicky Mbela ni papa na Kimberley Mia ke Beverly et puis tonton Tiamuna Palace immeuble là déjà, babi kala trotte appartement na déjà très luxueux, non Kennedy Akuna et puis Claire Bobou la baby fest les plus beaux de Paris, Claire Bobou les plus beaux de Paris, il y a Nico Kola je pas na ma abonga kala avec force grand frère propre. Merci champion Adol nakata La Rochelle et puis ya Willy Pendiene nakata Paris. Ya Willy Pendiene on ba fan fidèle ya Weranson, nouvelle formule de Weranson basé de partout dans le monde. Ya Willy Pendiene nakata Paris, champion Adol nakata La Rochelle et puis ya Willy Mouché Nico Damboka via petit naye Henri Modogoske les jeunes premiers d'Ottawa parce que confusion ça les jeunes premiers d'Ottawa Henri Modogo et puis les jeunes premiers de Toulouse Platini Mouindou Aba Platini Nakata Toulouse ça très fort. Merci à toi MK Sainte Alice Oandjiko Ima Koye responsable DGB Fret Maritime dans toutes les villes France Kinshasa PDG Georges Dikouma les patriages. Alors moi lim to mo chité déjà non parce que la télé c'est l'État bah comprendre déjà par rapport à enseignement par rapport à bateau bazoya déjà ipanayo et puis spécialité dans aussi beaucoup plus tolana prophétie à pasteur ou aller ça concernant chef de l'État abaye professeur c'est réalisé dans 2 jours alors ça en a pouvoir te qu'est-ce que tu peux dire par rapport à cette prophétie wana il y a grand homme de Dieu par rapport à nani il y a prophétie il y a l'obaki bon na habité comment donner na rejuger prophétie wana ce que ça il y a bien ou soit ça faux bon na habité l'homme de vision bon comment na prophétie wana ce qui il y a bien ou il y a faux bon côté wana il y a côté na politique donc nga côté politique na roko côté yango te mais politicien ce que salima mais si bita ko kangisa yo prison non baby surtout ça la marambo te pona marambo et marché te non marambo surtout ça oui parce que tu as la connaissance où il y a bien biso ton connaissance moi eza positive jamais to gosa la makamna biso ke sans que ezala nani na solution te jamais donc makamna biso nyoso to salaka et puis saka solution somona par rapport à nani ya prophétie na bona ebité ce qui profession na eutaki côté nini nde alobaki ndenge wana parce que utakuta nzambe pas ça grand homme de Dieu c'est prophétie ce prophétie wana ekoko uta côté ya nani ya nzambe bon na ebité est-ce que président na biso président Tshisekedi est-ce que ça la maman ou ça négative ou ko ça la kete ta mususu après ba cause mais négative parce que biso na principe il y a vie à mettre oui combien de dents tu ba grand maître dans sur na ba 4e dent keba maramba dan wana mubato rose wana ba rose ba dan o mpesa kana ko ba champion wa dol na kata La Rochelle bazwa ba dan nyonso tu wana nyonso tu mais ngai oyo ngai na ebike nazana yango nazana sagesse suprême o izali kolo ya ba dan wana nyonso tu ya ba titre o bango nyonso tu bazwa kana siko exemple ndeto zwaki dingue moto na ngenge ya za moto na ngenge te pa na yo mais aza mutu na ngenge aza mutu na ngenge aneza kombo na ye aza ve na biso mutu na ngenge aza kombo na ye maître nga natangi esika na ye te natangi esika na ye te maître par rapport ya makambo force ya spiritualité force à spiritualité bon naebite force à spiritualité comment naebiye na marambo ya religieux te na marambo etali ba religion te naebiye ndetake aza catcher féticheur ça ba pratique ya fétiche ça peut battre makambo bon battu mususu baza ba kenda consulter bazali bakenda consulter ça maître na yote aza maître na ngai te parce que nga natangi esika na ye te maître tolobel par rapport ya bon aza supérieur na yote
supérieur na nga na ndenge nini nga naza par rapport ya molili edingo ayebani ke aza grand maître kacher aza grand kacher zo eloko osali ke bato bayeba edingo ye makasi aza kacher féticheur asali succès makasi na kati ya domaine wana neti akosimba bamusicien neti yo simba bamusicien bwa ndenge moko te kosimba bamusicien ndenge na simba bamusicien so toza ndenge moko te ah bon ye pas en forme ne ya travailler nga pe na forme nga pe na travailler ka boyebani ba force quand même boza bata molili boyebani ba force yo na ina aleki soki koyebana ba fox bon ya za diversion na ngai te bon champion du Congo ke ba côté na spiri alobaki na nyonso na ondo Congo kota Congo faut les capables champion du Congo aza champion du Congo na respect belé parce que azali grand catcher ya te supérieur au zoloba na ebité supérieur zoloba par rapport ya quoi supérieur eta ke na ndenge âge aza ve na ngai et puis na ndenge bonga na za muta molili te nga na za mutu ya lumière nga na muta lumière na lumière na molili mais kasi ye côté batu wana molili mais kasi nga siko na za muta molili te nga ba journaliste makambu asimba d'ailleurs Karine moko na za mopanzi na ye wana so touché au kuta na ye suka simba kana nenga molili mais siko nga pe na batu nga na simba na ndenge ya lumière na ndenge tika okosa batu parce que ça on est panzani déjà toutes informations ba Charline Pakalingomba o ba longo dans orchestre ya héritier Watanabe ba biyone même todo simba bango ba yepa na yo yoki masolo na nyos tu bon soki so ba yepa na ngai eza mabete soki batu basengi ta mususu nga na soutenir bango na ba pratique na soutenir bango ba œuvre na bango eza problème te c'est ba yaki déjà mais c'est clair batu babibisaka ngo boye te eza mabete mais soki mutu nyonso surtout a solliciter nga consulter ngai na pratiquer pour na ye tout ça la mystère pour na ye makamu na ye et changer et marcher ou itambola raté tout ça la yango oui tout ça la yango par rapport à nyonso ba la les bienvenus pa na yo mais oui tout le monde ka ba musicien te batu nyonso surtout ou balingi consulter ngai to na royamba ye donc to le kamalamu tu ba mise o ba ocho longwa na pinata ngo charge na banque na européen ça ba on peut makambu succès parce que succès ce m'tana besoin succès m'amener que de l'avant yo ozala wana beaucoup plus pour na makambu wana et puis aux appels spécialisés moi beaucoup plus na yango na ba ndinga wa centre ville et puis qui chasse presque partout ba ebio mwalim gege moto et pela ba musicien belé mais à ma grande surprise tout le monde bato ba longwa na ba toujours et pas na yo et ça osana ba manager na yo ba ngenda ko manager pour que ba pese lengi ou ba ebi force ta makasi bon na ndenge ya Congo awa na Kinshasa na centre ville bon na ebité loba peut-être mutu o avara na centre ville te na ville à Kinshasa ndi peut-être akoyeba maître Gege moto pelate les multi-mystiques donc multi-mystique oui donc il est champion du Congo parce que ça multi mais ma mystique nyonso tout wana ngani na sangisi yango tout de nyonso tout parce que ngana ça la mystique oyo izouta na univers donc force nyonso tout le bon force à Satan le bon force ya o ngana soki koko o force o ya biso ya mai o ya cimetière biso wisi tout e utaka kuna na univers yo do kende koto mais njam tono lo ba univers wana mais tono lo bela nani wana nde maître ya univers oui siko bango ta bazo utakuna eza bango ba okenda ba source mais ngana okende lo ngana kena na kati ya océan penda ozomona yo tango kena yo kena source maître ya univers nzambe mo ba pasteur ne ba sawana ba pasteur bebe na ebisi wana eza ba pasteur ya nzambe tanga de mais atotangi combien mais eza ba pasteur ya nzambe te ba pasteur nzambe pasteur mukuna exemple pasteur mukuna ba pasteur ba oui mutu nyonso otanga eza problème te pasteur mukuna eloni elakso ki eza pasteur nzambe enseignaka nde batu mais enseignement na ye aza na forme eza ko enseigner batu ozomona
Oh, mais heureusement, il y a l'action qui est Quand même temps, on a l'obité qui est un nzambe té. Kubanga comment? Kubanga mais bongo ngana ozofinga na ofinga te poser nga question ndinga te ngana tuni yondo ebisingo lobi otanga ba pasteur oyo baza ya nzambe siko bo pourquoi pour lo ba peketinga pe nazamu to ya nani ya nzambe nous ça ba force mystique ya nyos to ça la kata mais bongo nani nda sali mystique nani nda sali mystique mais autorisé en hôtel mais mystère ya ba mystère ndo le ki ba mystère nyos ni da mystère nzambe hein Lucifer wana nguma banini bomaka to yebisomo nango me yozala na yango ba Lucifer ngala sirène ba sirène mais sikoyo omoni ba sirène nyonso tu wana eza ba créature ya nzambe asali ba être ebele ya ba forme positive na négative sikoyo biso to contacter akabesri o baza positive oui o ba kosala mutu mabete o ba koya pe ba pesi ba na énergie moko ya malamu ba pesi solution bango ba yaka na ba bienfait net yo ba benga ko papa solution ba miel de son mais oui aussi ko kuna bato ba longwe kuna na orchestre héritier ba bengo na papa solution ka pour misa ya kana ba komo na ba benga l'homme de sagesse suprême héritier to ebié aza suprême universel ce que yo ba l'homme de sagesse suprême. Bon, ceux qui battent, wana lilo ezali pona héritier te ngana na problème na héritier te ngai mutu nyonso oyo akoyi ko contacter ngai donc na koyamba malamu et puis na ko soutenir na connaissance ngana zana ngo sala pona orchestre nyonso a Congo mais oui bato ba consultant ngai na orchestre misusu et puis to na idara bango na connaissance ngana zana yango oui. Par rapport à la prophétie, tout chité non parce que la télé c'est l'État, bateau bateau la de partout dans le monde, ma maman Méline Zema tous pépélé à Métolo, Vicky Mbela ni papa na Kimberley, Mia qui Beverly à Londres, Vicky Mbela ni papa na Kimberley, Mia qui Beverly, et puis tonton Tiamouna Palace, immeuble ici là déjà, Babi Kala trop appartement, on a déjà très luxueux, non qui n'est Akuna, et puis Claire Bobou la baby fest les plus beaux de Paris, Claire Bobou les plus beaux de Paris, il y a Nico Kola je n'ai pas dans ma abonga Kala avec force, grand frère propre. Merci champion Adol na kata La Rochelle et puis ya Willy Pendiene na kata Paris. Ya Willy Pendiene wana ba fan fidèle ya Weranson, nouvelle formule de Weranson basée de partout dans le monde. Ya Willy Pendiene na kata Paris, champion Adol na kata La Rochelle et puis ya Willy Mouché Nico Damboka via petit naye Henri Modogoske les jeunes premiers d'Ottawa parce que confusion les jeunes premiers d'Ottawa Henri Modogo et puis les jeunes premiers de Toulouse Platini Mouindou Aba Platini Nakata Toulouse ça très fort. Merci à toi MK Sainte Alice Oandjiko Ima Koye responsable DGB Fret Maritime dans toutes les villes France Kinshasa PDG Georges Dikouma les patriages. Alors moi lim Tomo chité déjà non parce que la télé c'est l'État bah comprendre déjà par rapport à enseignement par rapport à bateau bazo il y a déjà Ipanayo et puis spécialité dans aussi beaucoup plus Tolana prophétie à pasteur Walesa concernant chef de l'État abaye professeur c'est réalisé dans 2 jours alors ça en a pouvoir te qu'est-ce que tu peux dire par rapport à cette prophétie wana il y a grand homme de Dieu par rapport à nani il y a prophétie il y a le baki bon na évité comment donner na rejuger prophétie wana ce que ça il y a bien ou soit ça faux bon na évité l'homme de vision bon comment on a prophétie wana ce qui il y a bien ou il y a faux bon côté wana il y a côté na politique donc nga côté politique na roko côté yango te mais politicien ce que salima mais si bita ko kangisa yo prison non baby surtout ça la marambo te pona marambo et marché te non marambo surtout ça oui parce que tu as la connaissance où il y a bien
biso tona connaissance moko eza positive jamais tokosala makambo na biso ke sans ke ezala na nani na solution te jamais donc makambo na biso nyonso tosalaka epesaka solution somona par rapport ya nani ya prophétie na bona ebité soki prophétie wana eutaki kote nini nde alobaki ndenge wana parce que utakuta nzambe pa ça grand homme de Dieu c'est prophétie ce prophétie wana ekoko uta kote ya nani ya nzambe. Ah, bon, est-ce que président Nabiso, président Tshisekedi, est-ce que ça la maman est négative ou ça la qui était en sous après cause mais négative parce que biso na principe il y a vie tout ça na principe na biso il na vie ndé tout ça la kabongo ce qui est que président Nabiso Tshisekedi après cause mais négative nani prophétie wana et kokipe ko salama mais ce que créer cause isa positive mais comment que ma kamboana ma be wana ko komela et comme elle a été en protection ata même matelingo salama na forme wana et comme elle a été ozomona parce que azo créer cause moko o izali positive ozomona ce que azo créer cause moko izali négative alors que nenge monaki vision na e nenge raisonnaki wana ikope ko salama mais bon ngara nati président Tshisekedi a côté na pouvoir non nati kalomona a créé ba cause moriza négativité bon tout le monde qui a dans les bandes de la pouvoir mais comment nini moto akoki ko définir mbala moko qui était président Nengaza Boye da 2 ans ou bona boy alors que côté na bona habité bon yé mora yebi mais mystère nini oyo ya sale la kaba pouvoir nini oyo azana yango oyo ya monaki makambo wana bon wana isa yenga na kokota côté on a été peut-être azana ba raison na oyo yé mora yebi. Merci beaucoup. Il s'appelle Mwalim Gege Motepe, la Papa Solution, Babi Suprême, Bamo Bengepe Suprême. C'était vraiment le réel plaisir de le recevoir parce qu'il a été réclamé que na zone la sou yambaye explicité biso bolandi ba dire na bolandi ba propos na sur le plan musical, sur le plan spirituel aussi bien évidemment. Alors on va pas clôturer ça comme ça pour autant donner la dernière parole concernant cette émission à mon invité de ce jour, à la personne de Maître Gege Mwalim Gege aussi également, guide spirituel, Motepe la Papa Solution. Merci infiniment à toi de la nation tonton madame patron mon boss, Pichu Mangaya boss lady. Merci à toi aussi à Pembe, Berger Junior, merci et Herman Amporo, garçon slim, Francis Wala Wala, merci beaucoup. Caméraman le plus élancé. Alors pour boucler la boucle, Mwalim Gege bateau de partout dans le monde, message no yasuka concernant entretien na biso ya lelo et puis numéro ya contact na yo parce que bako luka pe ba contacter yo pour que moi plus de précision et puis aux ala na contact na bateau bako luka ba rejoindre yo. Oui. Batunyo surtout au balingi ba contacter ngai oyo ba bazokutana nit na ba difficulté au makambo oyo ba makambo oyo spirituel oyo zokomela bango même oyo physique oyo azomona kete azo ba commande ni ko sa sortir te na kati ya makambo oyo azokutana nango azomona clarté donc il y a ko contacter na sali donc il n'envoyamba to solo là et ole kamala mukasi ya sagesse utozana yango izaka pona biso moko tende to luka yango izape pona ngai pe izapona kosalisa pe batu mosusu oyo bazana ba difficulté o bazana connaissance te donc numéro na ngai ezali na opesa sikoyo plus 243 89 920 3700 plus 243 89 920 3700 na zopesa batu na nganya stu oyo ba soutenanga ngai
napesi Dieu merci mananga mbote napesi Michel Kitenge mbote donc wana penda partenaire na ngai asutenanga makasi napesi mbote napesi yo moko Bakali Prince Bakali napesi Margilo Kashama Toningingi Rigozai voilà. Merci beaucoup. Lui, il s'appelle Mwalim Gege Montepe, la Papa Solution appelé autrement. C'était vraiment un vrai plaisir pour nous, clébois.com, de le recevoir ensemble avec moi, votre humble serviteur Prince Bakali, que je vous dis, continuez toujours à s'abonner sur notre chaîne d'actualité et d'information. Et merci également à toi, mon patron, mon boss de la nation, tonton Banda, patron de clébois.com, l'homme blanc de la nation. Et puis Pichumanga boss les dis-moi s'il y a Pembe Pembe za option, merci Pichumangaya Berger Junior, merci beaucoup la grande équipe, la coordination clébois.com Kinshasa. Merci infiniment à toi Herman Ampor, au garçon Slim Francis Walla qui était à la prise de vie. Merci beaucoup parce qu'on a eu à travailler ensemble avec toi. Merci pour du bon boulot et puis des belles images aussi. Continuez toujours à s'abonner parce que nous sommes clébois.com et au prochain numéro avec le même plaisir. Merci, bye bye.